Nzamba opesa un jour. Nakasi tango na bandaki kokende prière et pas passer fino bomonaki ndenge nini ngana banda ko nettoyer baba. Nzamba élevé ngai ba prophétie pe bimi petit. Bon, monde ga sali que tout à la peine na stratégie musu kota ke to banzo na simba kabino balara demi. Mais problème ali que faut qu'on continue la propriété. Oyiba ka tuza kitoko. Oyibite. Uza kitoko ningo za wana. Mais si vous avez soko lati o leki kaka oyiba ka te bange nini baza ko accompagner autant aux autres kana mpe. Didier mêmement. Vous avez beauté tant aux autres les capables baza ko accompagner et ba petite bazo kweya. Mais ce que on a dit bolia la forme té. Forme za ba to golé là-bas mais comme toi on a besoin ba âme. Soko leki mo ba petit mo ba tali on va bien. Ne fais que bonjour. Ne fais que un petit bonjour on a sourire na yo ba kangami ba une église. Il faut que vous ayez un mutu pour aller ngomba mutoka goût mutoka sentiment et là sourire kaka na ezalé na yo allez beauté allez propriété au monde frère ressemble la wapi un temps on signaler au bendi am nazara fier rosa pembeno parce que na quartier batu bazolo bao a sotambolara yona didé botambola na prophète soupe na bi oh prophète a soupe le souvenir oh prophète aza bogar aza propre bino pe batu bodo landae voir même il est lélé garçon ya ngambo abi pasteur rabino prophète nzamba pambola parce que to sala musala nzambe ndenge sengeli amen l'homme de Dieu parce que l'aspect belé sur la terre sauf qui peut bato bazana de bondade malgré ma bonne ligne surtout et nous répondre comme les femmes délaissées, un téléphone marché. Tous les humains nous vivent en main, pas à Kosenga Lobiko. Notre Père qui est aux cieux, soyez le plus proche de nous. Encore mon sous moi monté, initialement mon canard ma pata. Papa, prophète à soupe, donnez la vérité. Le sol est là, j'ai un bébé, moi, ma propre dans l'église. Parce que mon avis sur la hanse, le tourner à ta fashion, de la mystique. Bon, parce que tu as permis, ya. Prophète. Ya soupe. Prophète, ça va, biso, ça va pas dans kolemba bisoté. Tala lelo, je crois, les cambles comme école linga moi na yo ba déception na zui. Moi sur lelo famille ebaki, ba pasteur na zwa kina bala. Moi ça uti ko décevoir nga l'homme de Dieu. Nazaka mutu chomo nga moi na no na temi bo mutema. Eza ngate. Mais Bible lobby. Avec Dieu, nous ferons des espoirs. Oui. Nous avons dit que nous avons donc, Azobal. Azobal, face. Oh. Ça va? C'est bon, excusez ça, madame. On l'a vu, mais. On a prophète, vous pouvez excuser. On l'a vu, mais. On ne connaît pas maté. Ah. Merci. Yo be bima, tanda ba. Bima. Kende bozo na chambre na. Kende zo mbona na chambre. Kala. Kena chambre ozo. Tu vas pas on aime ma pana ke tikamba. Na utika makolongo tala na vraiment. Kende na. Oh. Ça comme tout bien ça que lima. Chérie, dis-moi. Vous avez sauvé body un problème là. Au son bibi ou son bité. La son bien. Pourquoi? Donc tu vas bien mati. Mati makasi alors qu'il nga funa voyager. Funa kende Chine, oui qui va to Chine ba benga ba alpha benga na Serge Nzondani. Ba bilo na besa ki ba Chine na bilo kwa ne bimi. Donc funa kende zo bilo kwa wana. Pour avoir qu'un conteneur funga na zalawana. Parce qu'on a son billet mbongo billet mati mbongo eza muke ko kati. Donc luke na mbongo na kino bakisa son billet. On le vit bien. Na le Cambon et pas wapi. On a travaillé une église à temps plein. Ba miete to zo akoyo tala kaka mutoye la yo 10 pas 3500. 10 000 mususu ko to voir même 1000 francs. Parce que non, un bon wapi comme ça, ce qu'on
olobi pe osilisi okozwa mbongo wapi po kokisanga bien donc ngana zwa mbongo te po yo za mbongo te mais l'église osala professeur pe osala kana ndamuna ona pe clair te hein siko yo lingisi ngana ke zwa mbongo wapi ozoma nanga pe bien okozwa mbongo wapi ozwa mbongo pe yo na sens nini hein muninga pasteur fino wana eloko ni yayi bina koteya professeur ni ya pesa na église mais tena ndinga la tarabia tena ndinga za bambongo na ndako ni bato bakinotika badimi pana mikonyo surtout mais yo za na cité ko lekaye bo poni yo za badimo yo za raté alors que yo mto ko te fozo ebele parce que yo mto prophétiser na kati église wana ba prophétie na kati église yo mto pesa kango mais ya lekyo na nyos mais bato na kati église oye ba ina bango siko lo banaka ozo ka 2000 ba 3000 ba 3000 mais faut faire l'effort ngana na besoin mo siko na ton temps na tibo siko wa ko bana ko teke no ozo mbonga bana na ko pela mabe parce que oye ozo na kati église muninga mobile pe asala lokola yo mais moi na tikanga yi moi na za la bien moi na za mbongo te ah boni ko ga fonction ya za ko leka yo Léa ma chérie, tout cela mais quand tu as un problème, tout cela on a les mais c'est comme au gangate, bah bien sûr faut pas au canal banque, n'a pas bon côté. Au sol bien un problème bien que c'est comme maintenant il faut na le voisin moyen maintenant na ko sala ndenge nini. Etalingate ngana zande na besoin bon, osandenge etalingate. Il faut la mukati. On a kati oza prophète na kati église, oza blé ozo monate. Mais faut la mukati. Hein? Mais faut la muka etalingate. Oh. Nani bakuti kuna bakudefa mbongo pa wapi siku nakuma tapa moi ça passer nani ngobengi pasani mena tinda eka otinda ye wapi sana ngo tinde wa nani les gens ne comptent ça ya na ko tinda soit hata moi ça ma fait mobimba usomsaka otala to bazoya okena ko senga senga udiyo beno okosana ne okofungula mutu te usana ta église ya yo moko ozucha mais ce qu'on se comprend tout notre pasteur qu'on est au Bethesda en France alors là c'est nous qui va ça rapport on va il va ça prophète le quoi yo akola ça na pe ça bani ba règlement d'intérêt akola ça va été akola mais tout il y a ça bien akola qui ça yo pour y a dans l'église na France dans l'église na kin Bethesda dans France en église na kin pas ça dans l'église kutana ye comment koza okozo mongana tala soko ça on a tranga ngoma libala na ebisi yo ou bien on sait l'église ou bien on qui moi aime surtout pour on vivre pardon tout le temps que commence à faire na tekite to liate nalbi pardon oh moment pas ça boita tikanga pardon tout le monde mais mama ngoma libala te mais ka soko ngina ngoma libala te na besoin mbongo tambela ngai ndamba saya kama makamba minene ndamba makamba koka mwanzambe batela libota na ngai nzambe na tiki libota na ngai maboko na yo papa yo zali nzambe wa pesa kapewa boto la kanzambe yo to permettre ki no zoli bala oyo nzambe permettre ki mwana ya bala mamona pasi te pasi na zali komona nzambe yo zali komitinga ya suka nzambe na zolo kapituma oyo na kombo na Yesu au nom de Jésus oh Père de gloire tu es le Dieu de tout puissant oh Seigneur tu es le Dieu de toutes les circonstances mon Dieu nzamba pesa ngajani nzamba kopesa ngani bota na bili bota ngazla maboko na yo nzamba kopesa oh ya Merci Jésus. Sikoyo toke kobondela tosenga nzambe akitsangolu na ekati na ndaku oyo molimo ki fonctionnaire na ndaku na ngai te mosika mobali na ngai mosika famille na ngai na botama na bango toke ibo to bonde bongo na kombo na Yesu alleluia oh nzambe na bolingo nzambe pesanga mobali nzambe pesanga libala nzambe o pesanga mobali za ba capacité nyoso nzambe na molimo ya ki fonctionnaire musika na biso na kombo na Yesu molimo ki fonctionnaire musika libota na ngai ya famille na ngai nzambe ekende bisika bikauka ndani yako na ligote dans le sang puissant de Jésus nzambe na neutralizango escrase yango na pilitie makila na yo kasi na libota na ngai molimo elonga na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na elonga makila na Yesu na kwatro kota kwete biso dolonga nzambe na kombo elonde to kolonga nzambe elikieza le parabiso kontimeze le parabiso to kolonga bozali nzambe opesaka oyo longoaka Alléluia, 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 alléluia.
kende kobondela nzambe akita mawa na ye na losambo biso tosalaka molimo la servitude elongola kati ya ndako na ngai molimo ya servitude oyo elongwa kati esprit ya mobali na ngai azolona na désert bato azopesa bakozongisela ete mais soki apesi epai ya nzambe kozonga tokende kobondela tolonga molimo ya servitude na kombo na yesu o aleluya aleluya nzambe na ngai nzambe mobali na ngai nzambe libota na ngai nzambe yopesaka nzambe ser na biso ayembi mama Micheline abekomona libota mobimba babalaka te nzambe ezali singa nzambe kangola ngai nzambe kangola ngai molimo oyo papa mobali na ngai za mosika yango na kombo na yesu nzambe molimo servitude mosika mobali na ngai nzambe na ngai zolona na désert mobali na ngai zolona na désert nzambe esika zali kolona ezali kofuta te na telebeli yango na li yango na ligota yango na écrase yango na neutralise yango na rendre yango ni les sons de fait dans le nom puissant de Jésus nzambe lobo kufelaki ngai te soko sopelaki nga bakia yango bakokota nzambe tozwi elonga eze ya biso baya na nzambe po biso nde tozali kobunda bitumba munene tozali kobunda nzambe yo tozali kolongisa biso na kombo na yesu sikoyo tozali koke kotemela milimo nyonso oyo ezopesa nga kanda na ndako oyo nzambe asila kolongolisa bango bato wana bakende musika na ngai nzambe tobondeli mpona milimo ya bato ebele na ndako bazali koetufe nga nzambe mwai na bondela oyo ezali te mwai na kota profondeur ya losambo ezali te milimo ya bato ebele ezali koetufe ngai nzambe permettre biso toderacine yango toekrase yango toneutralize yango na kombo na yesu tobeleli bongo kombo na yesu nzambe ya bolingo nzambe ya mawa nzambe apesaki nga libala na kokumisa ndenge nini nzambe na bolingo papa mungongo nyonso ekei mpona kotatola monene na yo mpona kolakisa ete nzambe nango ozali kosala nzambe ekomoko na kosenga yo nzambe osalanga faveur étouffement naza yango na ndako elongwa na kombo na yesu nzambe molimo nyonso étouffement bako baza po baetufe ngai nakoka kobondela malamu te nzambe babebiselanga libala yanga na mobali na nga nzambe ozali nzambe na mawa oh Yesu Kristu donc bino bapesi bino sujet tobondela bino bovandi na bino bokangi bamaboko bamisu batie maboko na mitu Sarkozy okindoki te nzambe na ngai Miki oh non Jésus mais tout ça la prière ezalaka te tout ça le combat ezalaka te bino boza bino mibale nga tozanga na yaya aba milimo bato ebele na ndako milimo bato ebele seke bato ebele yango biso servitude na soana biso ti mama na ngai nzambe biso bandoki ana kati ya ndako jani nzambe ayebaki tina alobi na ngai mwana na nga Sonia lelo midi prière à midi lelo ti 13h fo bobondela makasi mpona libota na yo mpona famille na yo na mobali na yo kolongola milimo nyonso wana ya blocage molimo ya servitude nzambe ayebaki tina alobi na ngai atalisi ngai alobi na ngai mabota na yo ekangami kaka na ndako na ngai kaka nzambe ayebaki tina revele nga nde omoni nalobi lelo tobondela omoni nzambe na nga akosaka te boyebi que tout ça la chaîne non et la chaîne c'est un problème dit non écoutez-moi bien Sarkozy so be muta kangi libota ya semeki na bino mais bon lobana ye bo bimisa ye bayebi balé eza nani ya jani bayebi nzambe na nga akosaka te so lelo ya jani vraiment ozwa courage ya kobanda olobi mama akufa tiki biso baya mikenge oyebi biso na kindoki ese yesi akozaza ndoki benga naza ndoki tokenga makanga mabota nini na sansi nini yango lelo nini yango nzambe na nga akosaka te nzambe na nga jani nabondelaka na ye soki onga bipapa kitisa motema kombo tokoti tokobota nzambe alalaka te arevelenga mwana na ye Sarkozy oyo moko moni tala bilembo soko yebi loba bilembo yango oyo parce que comment papa Charles Noël Ellis na Londres afana na ndako nena bandeko nepe mais moi c'est na bota kaka ya biso ne mais pena kendo wa bandoki te so boyebi muto akanga mabota semeki na bino boyebisanga même mbona kopesa ye ya jani bayeba ndoki te sa révélation soko yebi ndoki c'est que yo poza ndoki biso to bandoki te
nzambe arevele nakosambela modele na boye ezosambela ozotina sujet ke bosambela mpona bato na ndako mpona bwebwe nga miki na telema bie yasala koza tema asambela to osambela te to be esclave ya mutu te na ndako na yo. Surtout toi, Sarkozy. Tout ça na gêne. Kolia ben à 18 heures. Ndongo bima ok institut, ok lena okoti malewa. Attention na malewa. Nga pe na kolamba isusu te. Ndenge eza boye, frigo na biso ya chambre totondi sika o biso provision, soki to fungage na 18h to lie kaka kuna o to sisi to kangi to vandi. To koti pe poubelle kuna kati to boaki ba saite kuna na tango na ye vidéo libanda. Po muto olamba azati. Ah, nga na zana d'examen. Nazokende examen. Olingo de examen na auditoire donc banda tongo tipo kwa nga na liate. Ça le matin. Papa, ozana ndoki. Nzambe nanga kosaka te o ala kisingai. Omoni bato bazokanga mabota na ndaku. Nzambe Amen. Alléluia. On a comme une grève des faits. Esclave awa otonini comme nini yango so mulika bolembi bato bosali yo bokosala la grève des faits. Nzambe kuma mozali nzambe. Nzambe pesaka libala kitoko. Alléluia. Alléluia. Embona tata Simon. Embona bayembi. Embona babuli. Bayembi bakolo Yesu. Iyo. Ebelemi kembona tata Simo kembona baembi kembona bandimi baembi bakolo Yesu iyo ebelemi iyo oui iyo kota jirana Parfait. Boni. Salut maman, Boni. Malamu. Boni yo. Moi bien. T'as vu ma difficulté, belé à mon adresse. Ah. Les gars qui sont venus à Tunis. D'ailleurs, speaking à notre côté venu à c'est par ça la quoi. Yo bazele be baka so batasi mo leka kayangwana. Ah bon bana. Bana. OK. Saka misala awa. Bonne église. T'es église qui non bien. Ah. Passe. Tu vas me ça la biso te ta va me ça de kuna. Tu ça bien papa zate. Papa qui ndé musala. Oh tu ko bonde là. Éternel Dieu, Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, nous amène et à circonstance paix à temps. Dieu nous singana ndeko tokuta su lelo papa pour les tout comme ça yo. Nzambe zala na biso na maso na biso to kobeta lelo. Musika na yo o nyonso ezali ya incompréhension, o nyonso ezali ya mfutumo na kombo na Yesu to nous merci Seigneur Jésus. Ah, naï. Na monyo na sepeli mingi. Na sepeli. Kama na sepeli boni papa zate. O Mélanie. Nga? Coca, Fanta. Oya biso ba sala nzambe to mela. Ya sukali ka. Sukali Sukali. Tena tuni pamba te ba misuba mela jus. Ya so ba. Jus wa ka tona. Ai lo coca. OK, merci. Pasteur Kale. Moi était pas mal là. Remarque ça papa, vous avez une réponse à la truc. Papa, on va qui musala. OK. Yo donc ndimo sana obosana na yo nyonso mais kitambala te. Moi te so ya kibangisi te muna sa kitambala. Bon, l'essentiel.
kitambala. Ah, pasteur, ata la Bible va comment moi si fa couvrir mutuna. OK. Voilà chaque fois nazalaka na fula. Te ça peut m'embêter hein. L'essentiel les années. Katina yone. Ezalande libonza nzambe akoko kozwa na esengo na mbulamu bon nalekaki kaka mpona nayebisa yo d'abord mpona nga moko nanu nanga na présente ba excuse comme teni ya mwa makambo oyo elita ekoleka dernièrement et surtout vraiment na église vis-à-vis na yo entre nga na collègue nanga l'homme de Dieu le prophète donc yango nanga na s'excuser na peut-être oyo monaki na yebiti ce qui au concevoir yango ndenge nini toza bato oui imperfection eza pona biso bato peut-être façon nanga ya ko se comporter peut-être vis-à-vis na yo sepelisaki yo te bon ngai personnellement nakoma nzambe en tant qu'homme de Dieu namonaki ke ozala malamu naluka yo na présenter l'excuse nanga et puis oza mwana nzambe okoki mpe de temps en temps koya kosambela na biso elongo na l'église na biso ebi place oyaki ozalaka na biso na baculte na biso kokoma mpe sor na biso ça ne dérange pas mais bameka mwana nyonso peut-être omonaki wana je ne pense pas que oko retrouver ngo lisusu en tout cas ya mwana vraiment par l'amour du ciel opardonner nga nano et puis ondimi invitation nanga ya kotikala kosambela na biso ensemble en tout cas ezala malamu vraiment même na papa boko et puis ndenge na moni oza femme moko kangama na parole boy en tout cas soko kangami papa arondima roya oya kana ye kosala bien ezala couple moko modèle vraiment et osala bien toya na biso bon pona kolimbisa wana ngai vraiment nakumbwa papa Simo Kimbangu papa Diangenda papa Dialungana en tout cas na sina limbisaki yo nakumbona bango nyonso te naza na problème moko te donc na préfère limbisa nga nakumba Yesu eza bien nakumba Yesu na limbisi yo naza na problème na yo te na problème na bino te il faut koyeba kolimbisa nyonso tu wana elekaki na sina bosanaki yango po mwana nzambe akokobomba likambo na motema te il faut koyeba kolimbisa papa na sina limbisaki mobali nanga mpasa bosana makambo wana nyonso tu nasepeli mpe lokwa yo moko ye surtout soka ye na yebisi ke prophète ayaki awa akosenga bolimbisi lokwa ye moko asala limbisa biso mpe tolimbisa yo moko susu ye okosenga bolimbisa ntuka eza malamu mingi ye pa kosepela problème eza te boni prophète mosusu wana ye achange ate azaka l'homme de Dieu aza malamu donc mpona l'homme de Dieu en tout cas nayebi aza présenté à place biso ozali mais na ligne na présenté aussi ba excuse pour naie peut-être cause à l'une des raisons peut-être nga na ko s'excuser mais omoni ke okoboya koya peut-être pour na l'homme de Dieu na prophète peut-être je ne sais pas mais ata pour naie pe na s'excuser na sengeli excuse na bosana to bosana to limbisa bino nyonso solo na kumbo na Yesu en tout cas nzambe pinza zolokumu mwana nzamba za rabongo ala nzambe fuko bosana nyonso mabe wana bazongisa mabe na mabe et puis il faut tout sangana rabiso nyonso omoni bino epa Simo Kimbangu omoni Simo Kimbangu na kati ya mboko oyo nayebi te basala nzambe msusu bazwaka ndenge nini Simo Kimbangu fut un grand prophète oyo ya mboko RDC wana je l'ai dit je le confirme azalaki un grand prophète donc biso tondimaka ye comprendre donc ezate que yoko boya biso te tozala biso nyonso tosala corps du Christ o Bible lobi ekozala malamu doux et agréable epa bana nzambe bavanda lisanga biso tozosala corps du Christ tokoboya te ngai nasambela na kimbangiste papa asambela na catholique yo na église de réveil
Oh, biso mo bata kimbangi setu lobaka papa lobaka fibo loba bolingo mibeko misala na kati église ezalaka bolingo mibeko misala biso papa lakisa so makambo nyonso tuwana donc faut kolinga batu faut kolanda mibeko oui bolingo pe la foi sainte ezolakisa ke ouais oza mwana nzambe. Ok, c'est bien. En tout cas, c'est bien. Mais là, papa, monsieur ezali na obakisa de rien. Donc na lingi hein. Donc à la mine t'es nasi na fin de l'année. Tokozabna na milulu mo minene kana église wana. Basali ya nzambe ya minene ba out à France bazoya. Tout ça nete ba ndeko nanga o musala nzambe Godé froid Chibois na France. Na pasteur Hippolyte Kaembe, Hippo Kaembe. Le pasteur Francis Lola. Bon, c'est là la qui t'as la c'est la nzambe minene ndengwa to vani. En tout cas, so zangi maman. Et ça est l'autre. Faut ça. Bon, na oui sa papa to ya kaka ko visiter bino po na mtoza na place na ya sambela ka bon ekozala pasi mingi mais to bano ya pour rendre bino visite. C'est pel mingi. Na pete na ndinga boma. Ah, petit moumi a zoné, mais tout peine na chaye penza ko. Na benga merde na suka. Polo ngwata litoi. Akangala na parler des jours. Eh yo maba kita bata parler na maba kitela ngai pena. Shingala maba kitela nga ku. Ngam te swi na yayat. Ngai bon, petit moumi bima. Lo bate ozai pa ngana bimisa na nenga tineli. Abima na libera ite. Toko. Oh. Viens nga mo wa hotel Londres. C'est ma biseli masambaye. Azoué ka petit ka ba apoye ka ba bijou to ba bijou a solo wana. Ako ya zane dessin animé, acteur a film. Na bene ka petit bag mo nga pe nga vieux to sa ba solo katio ebi ka ningeza. Na pesa petit momi bag ka nga ma bien. Ye mo ka mo tubela ba Johnny ni ba na wa ngai. Ba idila, oh fo master. Vraiment. Idila nga fo master, fo so tang fo master na mete ba mo trainga ni ngwana. Ke ngwana zu petit momi nga carré ba mo ba beti nga ba shitas. Ah, la fâche mabe. Ma basoli mabe, basoli mabe za la rate. Ketara yo. Pe mutu na yo, la duchesse. Oye bino so ngana no bet, no ba bomi mo fo no beta bino so. Ta basila. La duchesse ezo momi na nga akekatsa ina pono ezalaka. Azo Petrus na ngai, ko sika motinga na nga bene vandaka, sika sala nga ba massage vraiment, azo aye ake bete bale mo kuna. Ono beta la duchesse petit on a frappé momi wana. Il m'a un peu poigné. Il ne connaît pas de choses, parce que moi, c'est côté à côté, pas de choses à Ndakala. Télobat. Dis pas que moi, c'est au côté à côté, na brosse. Dis ça que Luka na vie. Ah, ben une balle on va shopping. Moi, c'est un biso en bon. Biso une balle au frating, attendez-le moi 50, moi ça, moi 50. Bah moi dans les sous, c'est la taille, moi ça, afin de tout là. Vrai. Bon, sanga na bozo kenya nyongo trop. Teko lo ba mabe fo. Ade sanga ngote pe nanga bloka cash. Te slemo lo ba mabe, lo ba mosala mabe. Ngani azabu kwa so nga nyongo te. Ngani azabu nga mibolo batangela ngambongo. Yeso ake brasa bani a otula ba a ba ozo ete a ote kamata osumbelo mota osakinduma na brasa. Ngana fresh so nga bien te. Yo mon mimo boy na ebite so bozo sopa bozo parza garde trop son sens. Eu pensava se não eu sei na pensa bem na la bola tá aí na ufa ali não é mas agora não vou betar na outra boy não é bem tá bom eu vou pedir isso aí ó vou bodo mas que tocou hein bonjour bonjour oui pourquoi ça va monsieur pourquoi pas vous ça là tu veux ça musique bonne. Là, pour la partage, on a cadre suivi parce que là, ça me dans l'église, Dieu, mon mi sera yé, bah ouais, là, mon mi qui tient vendre. Ça la plaît. Ah, d'accord. Bon, maintenant, on retourne. C'est ça qui me fout. Merci. Vous allez bien? Très bien. Ça semble dans l'église, choisit la vie, hein. Et on a cadre à partage, on a ces là qui n'a partagé na bino. Bandekolanga po biso na biso to ba jeune. Ce qui beaucoup permettre. Yo vraiment mi bo ma solo sangala bien de. Te au moins vraiment mi ba spé ma mtu boy. Ah yo bébé c'est solo. Ah te on a ton côté boy, ta monika ba genre na haut derrière. Ba buna quoi. Donc oh master ngai comment on a monté nga na zami na camarade bala basi donc abuna nga quoi poza
N'habite ba congolaise on dit ba mai mo ya vraiment on ngo bebisa moi so na mwelo mo go na ngobo. Donc n'est-ce pas bien quoi? Petrus Zakal, ce n'est pas Vietnam na bino. Hein? En fait, on met la mine. Non, merci. Grâce à la veine, c'est bien bon. Moi, il est ça. On va Joe à Kabarate. Ça, ça m'y bat la play. Hein? Ah oui, c'est côté sur la vraie, moi qui dois te quoi. Non, mais la prochaine. Petrus, non, on se met beaucoup. Venam. Bon. Venam. On le bola siko ba titi non comme non. Yo sala ma pesa bongo poani. Yo sala benga pesa kama na mibale obimana tosi Toyota na pesa ni sanduku. Me ondi mo so basi msupu nyo to kana bongo. Bon, ebelo masanga salinga. Hein? Ebelo masanga salinga ke déconner kuna na Brazzaville na vana zela. Bo ebiso ko sa kindumba. Ebi kalinga ko me ko sa kindumba bi disa kika ba compagnie di chef kuna bongo ba sanyo yo za boe poani. Ah, yo na pesa ba masanga na ko. Ata ba boxe bakata boeti o pesa leki. Bino ba momi mo boxe ba tu son buta kindumba mo bozo. Ko va calmer te. Mo va na mbal mo te lo ninga sala masana ote. Hein? Yesa na zaka mbal mo incapable ngona sala masana ote. Bon, yo amutanga tikanga na beta bale na ngada na beta wa Petrus wa vrai bodo. Non simba ma solo calme yo apeti na ngada. Tikanga na beta bale. Non changer ka même non c'est peine ngata c'est moto. Yo apeti na ngada na simbo bebe edenga na bale ezala mon frère. Yo ba solo. On va faire moi ce qui te quoi quand on va vouloir on va boire na binoti on a pembe yo vraiment mi boye lo onyo zo tindo ba bloka ah mama bible lobi zidozi so la carrette bible lobi tant tous na bilenge to se réjouir na bolenge na biso est-ce que vous va non ça dans vraiment minane ba bisa on nzela mais ce qui toque aussi là est-ce que vous avez chéri oui des gars tout ça na kata palais oui le salia oui ngamu memia yebi senga iko bumi vina makasi et bien ndaza boyko azo n'importe qui te donc à mon nous capable de façonner et que changer ma mentalité et que pour ça ba mémoire yanga fandi sebo emboto pa matin à ma tête mon konzi ma viens na ngai viens na pa te yo yo ba elo te malam to solana on va nous en donner bon on va inviter on va inviter problème exact mais bon quand même peu on a les na ngoti priorité aux femmes hein. OK mais na ngende na lobaka ke bible loba biso bilenge to se réjouir na bolenge na biso mais to ebaki na tango asuka esambiselo ezali parce que nyoso epesameli biso mais nyoso eza utile te mpo na osaela donc nga na préféré que lolenge to ba jeune boye to zo bo jeunesse na biso to pesa ngo na nzambe ye o aza mokeli na nyoso ye ayebi kotambwisa biso oyo amonaka liboso na biso nini tokokosala mpe nini toko ekoyela biso parce que il y a un temps pour tout. Totangi na Ecclésiaste 3 baolobe biso eza na tango to botamaka na tango to kufaka tango akozwa na tango akoza ndo eloko ne loko eza na tango nango pa nzamba yebi donc ne to bilenge boy nyoso pesa meni biso mais talelo nini ozwa po nyoso eza pola lokumu nzambe te na sepeli na ndenge bo pesinga vraiment temps ya ko partager na bino liloba mukio nazaki nango ya koloba na bino yangwana c'est to kosa melapo na tika bino sara ba blo no yeli kaka bon ngande na ra faible ode ba momi hein tu vas ça benga te c'est possible c'est papa to sambela ka papa na tu vas sambela na oya na eza ngo puya mukuseka mais o sa ba blo no mais ngano na soir rendez-vous ebi na ki papa mama to kangi misi
Seigneur éternel Dieu, na commission pour la rencontre na biso. Bible lobi esika mibale misatu basanga na kombo na Yesu Christ ozakati na bango. Merci parce que ozakati na biso. Na commission parce que lilobo na tiki na kati na o esika na ebi keke pamba te, mais que produire Seigneur et que produire ba effet et que bota mbuma pe na komona bandeko na ngai lolenge mususu na komona su bango na lolenge na puteli bango te, mais na ebi que changement que kota kati na bomo ina bango na commission na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Opuya kitoko makasi. Merci na mona komo. Tu as numéro na fontaine? Oh, va bundanga, va vrai. Va poupée chocolat. Na pesa numéro na. Sanga mota. Ipwe. Sanga ta lo peso petit na ngai. Sanga ta. Que pour na senti que on a pourquoi faut marquer ngai. Eh oui. Ah marquer ngai. Faut marquer ngai. On va bodo. Sir, na komanda numéro na. Ça souplette. Na komanda na komanda numéro. Uzulenga, uzubanga. Ah mais ça na yo. Ah mais ça malembe. No, panga zava. Na beta wa momite. Na la play. Akadu na basi ya. Na komaka si numéro bon. Na salobage. Ça va plaisir. Nekele wele. Kolotika na yembela yo, kolotika na kumisa yo, kama ina sanjola yo. Amen, Alleluia, amen. Masira mosema, amen. Na kumisa yo, amen. Kama ina sanjola yo. Amen, Alleluia. Oh, mbona yo masiana wa, amen. Parler de la part du Seigneur. Mais olingo yo kana no yo kate. Et quand ya muto nzamba kitisi ngolu. Atie makasi nyonso. Maloba solo ba yena nzambe ba okutana. Apesi oyoki. Benama biso to leka bataya ko pesa afa ko loba ifo loba ba langue belete. Nzamba so kolisa. Tozo mona yo to so loba. Loba amen. Mais benama na biso muto na hôtel misalelo. Soka lobi. Soka yebisi yo. Mais yeba keza ndengwana.
Maintenant on attend le papa nango, bito on attend la sauce seka la sauce kelengi. Parce que quand on loba kana ngana mona kaya ngwe foki samaka. Amen amen. Quand on va tout sous dans ma salle le pas moninga na ye. Quand on loba il faut sentir présence en ça. Quand on va tenir au tali comme moto na moninga Saint-Esprit. Mais na lingina benga homme de Dieu. Amen. Muto nzamba sala na lolenge na ye. Nzamba pese maloba kitoko. Nzamba tongo loba yuzo kangolo. Amen. Ah papa na ngai. Les prophètes. Les prophètes. Prophètes des prophètes. Bon. Les prophètes m'assassinent. Les prophètes sont bêtes. Yebisa moninga na yo supu ye tangwa supu koki alléluia alléluia tangwa ye kimbisi plus de 5000 personnes balba ki 5000 hommes kaka sans compter bana sans compter basi et tangwa ye kimbisi nama pana bango oba tekini batinga pe na poche babisa ba liegi na ngombisi et tangwa sise ko lieba melaki nini Alléluia. Alléluia. Même na bonzambe. Tant aux autres personnes ma bonzana yo. Il faut soupe. Et dans le olien zombo. Suka nango. Olien mwamba suka nango. Olien makayabu suka nango. Mais comment? Alléluia. Tem nanga allélo. C'est sur la reconnaissance. La reconnaissance. Mon ton avis faut à de la reconnaissance. Tokotanga bongo. Na 2 Colossiens, 3 Colossiens s'il vous plaît. 15. Sokotali na suka nango mona et soyez reconnaissants. Amen. Alléluia. Amen. Nabi matangi na biso eza na 3 Colossiens na 15. Et soyez reconnaissants. Amen. Aïe, rakabaya kondo boro shekeri ya Jesus. Bandeko nzamba za kolobela ngai. Amen. Nzamba za kolobela lelo za mukolo mate ya penza te. Amen. Lelo za mukolo mate ya te. Ma sœur. Yo mto compte na retard. Dieu me dit nebsa yo. Ozana mibali misatu bazako yepa na yo. Na mibali misatu wana moko ya kati ni ya solo kobala yo. Oye balandi wana na kati suka. Ma sœur nalobi soupe elakisi nini eza elengi oya kobala yo oyoka elengi tu dois te retrouver dans ta vie bon voyager na ye aza mobali akopesa bana akobota nzambe atia loboko na mobali akobala yo ma sœur me omibale bakoya wana bangoto bobo bakwamburi yo mais saske nzambe akosala miracle mpona mobali akobala yo alléluia rakamaya kondo boru shekere ma sœur nzambe azoyebisanga mpo na yo azotalisanga bana liboso na yo osi oboti ndenge oza wana ma sœur bana okobota supu alléluia bien aimé Dieu nous parle
Dieu parle. Oui, attends, Yasuka. Où Dieu nous parle maintenant. Mais il faut qu'on fasse la matouille. Il faut chercher maintenant à comprendre qu'est-ce que Dieu veut te dire maintenant. Bien-aimé. Frère. Alléluia. Bien-aimé. Dieu me parle. Amen. Bien-aimé. Semaine aux autres Moussala. Au salaire qui démarche, vrai ou faux? Vrai. Ça pour la papa. Au salaire des ans chômage, vrai ou faux? C'est vrai. Amen. Moi, c'est qui m'a on a vrai ou faux? C'est vrai. Mais Dieu t'a béni. Et mon salaire Yosué. Que Dieu te bénisse. Moi. Hein? Boy. Vandi coton. Olu papa. Bon. Nazakuluka mama moko asambelaka na lalimedisa. Ana medisalia. Jani Lopez autaki Londres. Omona ponga simba biso na vendo ya Simon. Nayebi ke mama moko azawana sama na Ahmed Sali. Mama Zizi Mviruka. Mobile bijumbi avanga, Oyo batambulaka na je donne sokwa. Bazana mwa ba mwa balandana mupango. Te yapa na simba. Mama Zizi Mviruka mwa ba mke merveille. Nayebi te so sama Ahmed Sali ville so yene. Autangola. Bongo yoka. Na okene na mosquée wa liboso. Era prier na soko. Zamisi ma. Zamisi. Yo pena Ahmed Sali papa. Ma. Tala yaka. Yaka ukota na Ahmed Sali. Omoni biso. Na banzoto ya ibumu ndengi zanga mabolo. Emasi za ibele ukomi colonel. Da utuno na kuna na Ahmed Sali pesa fonction. So omono santé de tenzabo. Moni binu ba transoto minene. Matei humila katei tondio na. Yo sikuza grade. Ngama jo. Oui, tu sais moi. Major a rappelé ça. Papa na bia. Na le ça simple. Au moni religieux bien. Au dernier prophète hier qui est prophète Mahomet. Au moni islam papa au sosola au salma yela bomoto. Donc ma yele rozonga. Papa oui ba on doit teme mingi. Il va plus avoir raison. Grand fois na propre to zaine Ameden Bid avec que poto. Mon ba Jackie Bindel. Na c'est il y a islam azoko ta doute. De la personne raison tant que islam a comprendre une vérité. Eh papa, là papa erotique à l'église de Bino wana so Ahmed Isaï, il y a ba soda, il y a major, au y a l'église so na islam papa reçoit sur la vérité. Tala wibingai tuzala ganda kwa Nzambi kabwana na bobo. Bobo sofela bizumvamu. Na koti sai na Ahmed Isaï. Yo lugulu za boy, sokuzana umina mizima ukukonda po. Leno so kalemi nzala. Zotu kayote. Jésus Christ to babiye so o rana asa prophète Jésus asa pe 40 minutes biso salaka. Isa biblique papa, ne t'en fais pas isa biblique papa. Na la kana Ahmed Sali papa. Na ko ya mettre yondo pe sans raison ya islam. Ya miji. Oko so so. Manengi sa kumijili me. Donc yo za kubenda ba tu benda na bisumbale. Oya kuleka ko na bi to kela la sondaka. Ma sisi ba filuka, mo sa bijumbi avant. Na ibi nenda mo mususa na ibi nda na ite. Manya mulali mai fuila bandila. Mulali mai fuila bandila. Landa. Mwana mulali mai. To kela la sonde papa. Ngana major, mo major to kela la kisa. Les micros on a pena na senti blague excès à rozala pembeni ya pasta yo nazola ke oda moi nini abenga ngoni lisako nazola ke oda moi lisako limona so lukanga yana merci moi aussi c'est la veille baté prophétie hein voilà so baté élève mazanto moye so ye baté ça nini ye poso na prime na kombana po biso toza ba petit prophète mais
depuis bakotaki baréunion milai tala ngonga yango ebeti ere yango tokokende mwa bamasolo mais tozotelema odenga kutu naza mutu mona efeki deyaki so tolongwa afuna kuta na elele elle au carré déjà babetaki masako babetaki masako bien bakoyeselaki fomona jour na plein air osanza likonda masakoli ya supu wana supu te oza basupu ya soso wana supu bahingila te neti kundamina bimisi ya supu ya soso en plus supu yango ya kilo Mélodie. Papa. Yaboloka mateza. Nazoya. Okoratete. Passer azolo makamu passer odoma bima wa Londres auto loba. Yango bazolo belawa ko yakorate. Papa nini susu? Yakolanda mate. Ema campagne mo de taka okeno passer odoma bima wa Londres sala. Bayaka na film ya lataka miniship na buti Priska Kelly leader. Yango mama bazolo belawa. Siko badesa na ngope na Hollande. Na Hollande banani? Na Hollande bakiko ekokwela pe pa Deborah Luwawa. Ah, Deborah Luwawa. Zomona ba bloko yango ete komiti na poto. Na profiter pe na yebiso papa. Makambo nga nazomona nazoyeba te so Satan ndazomeka ngai. Yika mpiko. Nazoyika kaka mpiko na bapriere papa na ngai na bapriere. Kama bondeli. Pasteur wana soki prophète wana nazo comprendre te. Prophète on a prophète moko bona yebisaki oyo bapesa ngaka. Ozoseka yo zomona meta mozo expliquer nga nazo sepele. Kena seki ko po makambo susu. susu. Nzela mino lokolo ba yintaka tour Eiffel na nzela mino na oyo comme ça au fier. Oseka. Te po ezosekisa ngezo kamusanga po akansinga na kobunga te. Jamais nga pena ko boya yo. Po yo za mobali nzamba ponyela ngai. Prophète wana napesaka ye numéro na nga. Napesaka na ndenga mabeti. Na yebika aza mosala nzambe ta musu problème bien nini to solola kata musu lokwa nga pe na kena o ebiso ya kimbangiste musu to ba partager. Siko prophète et comme ko déranger nga air nyoso to azana besoin na to kutana do musu mona zo boya ko yamba mona ko changer numéro musu ta musu ko benga na cabine pas déranger nga ka na ba peine na zo eba keso na saki mabe nzambe nanga pona pesa numéro wana na minukeli problème ou bien nino juste ezani nzambe na ngai talelanga no likambo na zo eba ke na sala boni papa kana mingi te a tangu na zo lamba a Nathalie appelle moko boye privé erataki après air moko ko benga na yambi kaka ye l'autre fois on a télémela on a pompe na zo solola na makambo yo ya pasteur na bino wana ou mtu ba visite tout le temps oyi makambo za websanga nimbisanga oza mwasi foza sous-ordre mbali ngatango oza opekisa nga baninga kutu yanga ba ko apporter nga un plus na vie na nga kila ka mais pourquoi pas na temps na yo sunga na zolo boyo kilanga facilement boye baka rôle na bino basité na kati ndako tika na expliquer o lelo bayemba ngona ba musicien bandeko na biso ya mokili baloba yuma zala kate yanke zala kate na bolimo bino boza donc boza porte ya makambo nyonso ya vie ya mo c'est pas pour rien baloba non moi si to chaki na première position secret mobali za capable pas na bino ba mama ko figo ta imba bino ba diva werazo kumsa bino maya sika temps présent so nazo peso exemple na pour mona valeur na bino basi place nini oyo bozalaka na bolingo bino nde mutu bombo kumbaka bolingo soko lingo boma mobali na seconde soko lingo bebisa foya mobali na seconde soko lingo matsa mobali na seconde nzamba reconnaître basi atomboli bino lobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Bonheur ya batu ti bomonaka bonheur ya batu za pa na bino basi nzamba yokaka prière ya basi na facilité baso ba prière nzamba a répondre bango na seconde kozana mato imangongi te mélodie na yebisa ko tout le temps komona nga yuma te oyebi tina wera imba voici ma main droite ouverte ezozela loboko ya mwasi esimba nga to katsa elongo
oyebi tina wera yemba ndengona boyeba te boyebi ko sosola te wera tomboli loboko abi voici ma main droite ouverte à ce point mais ozolanda makambo na ye ozolanda makambo Lidi Matondo na Paris ozokumisa Lidi Matondo nga pe na yebi Lidi Matondo na ndenge na yo yebi Lidi Masongi mais talanga nazolanda Lidi Matondo talanga nazaka na parler yo Lidi Masongi era dote yo ozola exemple nini oyo kumba mbado ya yo klamba ni nazo yo kela eposo na yo kela kete na ngana yebisa o teke abengi nga na Paris je vais t'aider ma chérie on papa ndinga te ka biso kuna na kimbangi c'est papa jamais na koko sala mabe écoute ma chérie je vais te dire une chose wana biloko wera mais ngai moko na s'occuper na makambo na koyede na prouver le contraire na koyeba soka za ndumba ya solo eloko nga na usana au regrette nga na olaxe que non naza jeune kati na nkolo naza et puis kati na mokili idéologie evanda nga na sida milele na kati na nkolo sida milele kati na nkolo ngana lembi lukaka solution ou bien la personne numéro na ye o lukaka ndemo osala naza na tina numéro te me nga na edisio ngapa opengisa ngate kana mate o papa te ya biso na kimbangiste ngai zocha mabolongolo na ngana se na zobela nzamba papa jalungana nzamba simo kimbangu ngana ko bebisa libana na ngate pona ba prophète o ya lokuta elodi faut ba ngoza moi ça gêne et puis désormais ba bitambalo na zo linga sulu komona ona misu na ngate sala musala no sala na ko na ko idée na opeso solution faut yeba ka momani na ko cha bitambalo za moi ça gêne mais biso papa l'accepte tout la papa soko ngo kende pas papa o tseki tambala tango za pa na nga awa na sepela komona yo ba bitambalo zo komsolo kwa koko zo muna avant l'âge âge za na ngo ya elongi yo to za na ngote mais pas nzambe na za ba spa pharaon komo penda ba spa pharaon mani pas nzambe na za kana âge mwana mukie ata na tambala na ko luka su nini na kusalela na ko luka makambo moki na lobaka no tout ta songa na zo ba foza na sena nga za tenga na zo ba yo komna 12 Pardon, bon, évacuer d'abord. Que ça me sert ça la courage pour bébé ça me faut na yo te me bitambala, dit ki tambala. So le mot que l'église na bino wana o la tiens mais tant que na fona sepela na mona yo na mo sa gêne nda. Mo sa nda ko ba pesio carte de visite on dit mieux peut pesi numéro na yo ya yo. Bon, si ko so nga bandi ko benga na ba kanibana, o yebisa ngani. Na trouver solution pour na ko aider na ngayo. Kana ubende lo baskante na mutu azamani yao na zongi sipe na kikwangolo zonso. Maman kambe na ebisi yo. Na moni vraiment pasteur on dirait lembi moi mukie pour makambo ezoleka na église. Donc prophète na moi sine maman le ya makambo osala yango te. Ezokamusa vraiment maman le ya ye atambola kaka ce qui église prédication et bandi nde ba défilé. Il y a un téléphone et son kaka ce qui prédication et bandi. Maman va défiler au yoka église ba tuazo ganga défiler des modes pour na moi si ya prophète. Makambo bongwe bongata mondimi moko ya sikanda ko sala makambwana mais ye maman mosala nzambe et puis akola na kati ya liloba. Comment bon te ma chose grave. Na ba pantalon libo so basala na nzambe kwache akoti abimi obi kingi kumusanga soni nenga leka liboso mibali bongo peli taka biso pesi tovandaka et puis ba bijou na kaka na église ndatekela yango so amoni mwa mutu moko aye ya sika akisakangaki leki ne ona yaka ne na église ne bakate yaka kosambela o to yaka koteka Maman, yo zolo bake mondimi ya sika kangi est-ce que bandimi yango ya sika ba umela na église ba umela te pona ni muto ezokota pona parole de Dieu ya ko kanga pona ba bijou sima nango ba ko beba na discussion na kati ya église mbonga bijou mama ezani en tout cas pasteur faut témoin bi maman maman Chantal oaza na France na couturière oazo tonga bilamba bien kuna na France wana oui que benganga escoka lekine awa mama likambo ndenga na ngi na ebisa yo tokenda na famille moko to évangéliser kokota ka to koti na biso to sali prière question le boso ba tuni boti na église nini to lobika ke to ti église a pasteur fino tangu na bakisi kaka prophète Massas mama papa wana telemi kombo papa na légien lobondo ebisi mama bala mazozo oh mama
bokendo te kuna mama na ngai biso pe to seigneur mabia koyamba kozwa dans les seigneurs tala kaka tobi papa le géant lobondia fois kota na mambo église na mama Jésus soutenir biso na église soki nayebaka nde natangi na aka pasteur fino natika na nga prophète bon prophète aseso prophète azalaka koya kuna aescroka bango babiju nyonso papa le géant atelema ofe masasi papa wana atelema azwa mama azozwali kota na ndako ma sœur prends la porte papa abenani soni mama nakoloba nini polaki ndenge nini oyo eloba nzambe babengani nakoloba nini na bible na nga na maboko nakoloba nini paster masasi ba prophète mobimba vocation na ye vraiment HD. Oh, pasteur. Ça va, maman? Ça va bien, papa. Ça va bien? Ça va bien. Chérie. Comment tu vas? Bien, papa. Bonima. Bien, papa, l'angola est Comment tu Chérie, Boni, t'emboli bien? Oui, t'emboli bien, tout est passé bien. Nazana un message na yo. Il y a maman Hortense. Maman Hortense Mopila. Oyo mwasi ya Eliot Bondombe. Alobi nini papa na ngai? Auto benga ngai ya. Ye mna ndo si andi appel na ete. Mais azongira nutazaka na poto. Atuninga papa babaki boboya wana décembre. Boboya évangile nini campagne wana décembre boboya soutenir bitokoya. Boboya na mama na bitokoya na mama. Vraiment. Oye bisanga déjà mama taille na ye, les pointures na ye la combien? Chose grave maman. Na bossa numéro maman. Baka 40 apamba ka 8 yoka na bossa na bi maman na taka non non eh maman na taka na tatu na tine comme 40 papa comment bossa numéro maman yo moko alobi lundi mardi kolata na ngai kolata costume taille ni na bi 52 chaussures na bi 43 abi ngai moko na kozwa charge séminaire otoso na moni nyonso utaka nyonso mais pasteur Hippolyte pasteur Francilo là, le leader, pasteur Florim Pang, Bango, Bazui déjà Mbongisi Nyonso, et puis insister que na mima, sur monter moko église. Donc entre prophètes, mais c'est un secret mais na le bien. Donc et kozala ningwana tout ça. Mais et là comme tout ça tombe bien. Maman, na yo maman HD, na maman Boye Bisaye, maman Léa. Séminaire ya ba maman. Séminaire wana ezo kambama na mama moko munene oaza mosali na Nzambe. Ya mboka na biso boyebi yende mto kamba séminaire wana. Apôtre Tambolo Koki akozala, évangéliste Kijamina Kibila, Jean Oscar akozala. Donc ben invité yangwa maman bosala honneur ya etonga na biso na sur yangwa na bobo sana te papa nga moto ke kana maman HD pourquoi tu ka représenter église biso mbali oh kasi papa okene tonga batuki baki côté ya kuna ayo sa baturo sala na kati église na biso to misana nango ko yo leta ba pantalon habillement na ye liboso ba sena Nzambe mususu ko bima ko kota papa ekonorer te. On en parlera. Mais vous préparez parce que le thème c'est la femme et le temps. Donc moi si na temps. Temps c'est-à-dire temps autocomme. Je vais vous aider. Merci chérie. Merci beaucoup. Maman fashion. Tu veux partager ta belle papa pour la zéla que tient son oui. Ah ni nali akana mo bain là. Ça va. Il y a ensemble maman. Tu mais maman tu la fin c'est tonga. Vraiment je suis très content. Tu es mon frère. Ngana je suis pas faire n'arrêter que moi c'est yo kama kama nyonso basala. Nya ko l'action ndako parce que je suis moi c'est mon nyonso aussi. Tala bien, le diamant, on a maïs na kati. Il faut tala suko tchela jimelo on a maïs na kati. On a bosiko diamant parce que tout ça na tchacho mbala le bia somba on a de non. Alors on a personne 40 n'a jamais bilo 85 n'a personne 40 comme non ngana ko linga tenga na parce que yo trouver mutu pas yo de pourcentage na yo. Bilo ko ngoyo. Donc vie ya franchement. Ah. To kinga na zala
Oh non, mais il y a un mouton, on me dirait. Non, donc il n'est pas misaté, prophète. Fais-moi confiance. Tu sais que... Avant, même dans 90. Alors, chérie. J'arrive, on pour ça. Hein? On me dit. Ok. Nous allons faire des affaires. Gouvernement, ça n'a besoin de plus. Vraiment. bato mosusu menya bayebi kotambola nzambe pamboli mpena evangeliste flate mobili kamata moko na oyambaka banzambe boni ozoloba yo moko boye te natiki nde baaction de grâce bato moko bakosala koni bongosi yo kochange esu te bo evangeliste aza kuna na lupango moko ya frère moko autaki Amsterdam nani Harmonie Lova azopambola ye abi azwa immeuble na Jéri Mukuba na yolo awa na baumbu yango azosala makambo mpe yango nzambe atia kati na ye telemaki nga nazalaki fatigue nga bite na précédé na ndako nabeti mpe porte awa mpe moto akoyoka te nga bite comme d'habitude na mesana na ngai kovanda yango moni na vandi awa ndaka mosala nzambe bamesana te ante ozobeta oyoki no réponse ya motu te fo ozela libanda epuis frère bomosi naoki yo nasula cigarette yango papa te cigarette ezali ya frère oyo ekoti yo na monoko ntango ngai nauti kokumena lembi nafatige ndenge azatala nzambe ya mobali wana oyo bato di azopambola oyo mobali nga aza na eloko ya nzambe bato ya nzambe kaka bato bauti poto Harmonie Lova, Willy classe, la classe et la différence. Bato nyonso ya Kongo. Yo za la différence. Et loko ba pekisio bandaka la bongo sto pekisio makambo ya cigarette ozoka te. Tende miso ezotela yo. Mama musungi na mosali na nzambe, miso eteringa na auction. Tala bikamo mobali na kamwisi bato kuna. Ura kaka kola yomba ikawe kelango ne bu kaka bazo sopano ndire mo pepe. Bazokpe pe mwana mobali wana telema ke lilobeleki makasi apesi immeuble na ye biloko oyo oza nango bongosi eza bien te pembe na mosala nzambe koloba kokokokokokoko yayo elekaka misu makasi ono komi nango na basigarete ozometa ozopekisa bongosi yo kaka eza malamu te epuis jour wana si napekisa osoi paster afandi na bato koyeka koloba makambo na matoi te so oza besoin likambo yebisanga mwasi na ye namema likambo wana afandi na couple monene eutaki France mama meta umba na roli umba tela bato minene ave na bango osoka soni te epuis jour kaka même jour wana bazolia lisusu na fidèle papa fidèle a bato yo naloba ndenge nini bongo stala aza mobali nanga amosala nzambe na bondelaka nayebisaka nzambe bato nyonso baza pembeni ya mobali nanga fo bayeba nzambe tanke bazodemere na mabe kanda nzambe ezali ko surtout yo bongosi nde mobali nanga komobima ntongo azozonga poko ake ntongo na yo azongi poko na yo s'il vous plaît mama na mosali na nzambe pasteur papa fidèle lusangu toyebani ni lelo te apambola ngai bisanga bi okozala courage na vie pe okozala attaché na basali ya nzambe lelo pe gloire à Dieu naza pembeni ya mobali na yo mosali na nzambe les efforts n'est pas sorcier miso ga oh papa na biso mobutu aloba balobi miso ga biso bana nzambe toyaka miso ga bongosi nzambe bamesanaka na ye te aza nzambe okokomesana ne jamais ndenge moko na nani pasteur fidèle sang atolobi nango mesana na ye mais jamais bazolia papa na ngai moto azolia yo ye wana okovanda ozwi liboko te na sani ezalaka mama ata bazolia bango na bango bapa yo fo yo otia liboko no wana problème eza te merci pour la reproche un bon artiste soki aza koankisi bareproche te aza artiste te ngai naza artiste na nzambe nalingaka ye nalingaka o bongosi me nana bezo yeba nzambe tika baviwa notamment en matière de sécurité. Entrez! Sur le dossier palestinien, la chef de la diplomatie israélienne est favorable à la création d'un État palestinien tout en prenant l'isolement du Hamas. La gestion du conflit est déterminante pour l'avenir du parti Kaliba. C'est ce que souligne les analystes.
Ça va hein? Ok, ça va bien. Ça va bien. Hein? Très très bien. Nabi, tant que bien on a dit oh. Tu bien on a dit la brine. La brine a remis le bonheur. Nando nalikana yo batema ndo babingenga tellement pas Claude na sala. En France abingenga to solola. Na teleme boso na solola na tana sisini na koti. Oui, ndena isekyo nga vandaka na futela na nga. Vous êtes ndako na nga moko. Azanga moko na célibataire. Avec le temps na obala. Oui. À part ça, vous êtes content à l'université. Ouais, le temps là. Vous avez placé mon parent dans tout l'activité jour. Et na place mon parent, et na va na camarade na ngai. Ah bon? Bah papa va attaquer avec ça. Baza ba on mais c'est longue histoire. Ah, c'est bon. Non, maintenant appelle. Téléphone est vibré. Abdul. Oui. N'habite au Kouta. Ah. Tu Kouta à la mosquée dans 18h. Parce que carrément, il y a vite. Ah, na comme attendre na mosquée parce que na pe ça si tout le monde on a un bon on a bilo quoi na tout ça qui. Merci à tout à 17h 17h30. Eh. Un musulman. Ah. Oui. Ça m'a islam. Eh. On va y voir. Na ba pour aza chrétienne. Vous êtes chrétienne. Ça m'a islam. Donc, biso famille botoza na biso bata islam. Biso be famille botoza chrétien. Na rôle bani par là. Biso bino chrétien, biso bata islam. Eh. On baye. Na baye vraiment, na baye makasi. Pona moni ti simba te. Et simba te point. Ba bien, moi si dans l'islam ceux qui yondoza côté na bino ceux qui na baye carrément oyena pas na biso to ressemble à l'église manko. Ngai simba te. Simba te. Yo simba no simba te point. Tete simba te. Po ngai bana yo ka baba kabilo ni ndo yo za musulman. Msusu ton obala ngo olukanga na landa yo na religion na nga biso ne babota biso to ba chrétien. Dans le bien. Pourquoi makambo comme boye? Hein? Di bala équipé église te, to équipé religion te. Nga za na besoin na yo la prenne. Nga za besoin na bala yo. So ressemble à l'église des réveils, nga ressemble à musulman. Na islam. Problème ni les awana entre biso mbale. Isa makama bolingo, isa makama religion te. C'est comme danger. Comme danger donc biso ngai islam la roba la chrétienté to la roba la catholique non. La brine, eza question ya motema. Nga na za besoin na yo. Tana na nga mona ndako na za besoin na yo. Na besoin na bala yo. So accordé nga bel bala lobité yo tika religion na bingo tika religion na surtout bala na surtout balani. Wana ndi solo bibon wana eza bien mais tout ça mais la société. Tout ça mais la team nga vanya za na obanga na ngai kaka. Na mwa ka so balinga oluka nga na tika odira na ngai église ne na kendaka. Na une église na ba musulman. Na lobby hein. C'est pas mauvais mais na tika tam son église amino sambelaka. Nga pelo sambela na islam yo po sambela no. Na église no ko bande ko na famille no e ko linga yo bali mwasi yo tika mwasa za chrétien. Chrétien. Na bi bangu to pone nga yote. Bangu to pone nga yote. Nga mta sali shona na nzela. Et c'est déjà passé. Ils ont pas signé la prière. Ils ont pas signé maman. Ils ont pas signé la maman. Comment on peut comprendre? Je suis désolé chérie. Il va pas nous dire les gens à regretter. Nous allons aller au bonda quoi bien boy aux musulmans. Et bon ba musulman va mabe. Hein? Ba musulman va sande mabe. Tu veux quand ma solo moi belé pour la bino. On est ban ça va faire. Oui. Nous sommes bien des craché. Ah, docteur John Waonzo. Ah, merci de rappeler Ngata. Ah, c'est bon, à tout à l'heure, merci. Ah, elle a pris une fois. Pour prendre un aïe. Ils ont ma religion. Pardon, il y a un problème, il y a un aïe. Hein? Il y a un problème. Hein? J'ai ramassé qu'on a Bordeaux, pardon, moi, sinon, Kabibi, les bottines, un bon. Nous avons pour ça qu'à $200. $200. Il y a solo. Botilanga 200 maman j'ai comment qu'on a Bordeaux
Ok, merci beaucoup, Jirama. Quand il y a Bibile, on a besoin de ma soeur na Bordeaux kuna na hotel là-bas mais ata 300 ya na ngai. Eh ata 300 ya Gérald. Ok, kasi so yo boire au but non obi otila ka 200. Il bisa da Roger Mukonkola baksa 100 kaka na Paris. To bomana ya. Allô, prophète. Didier. Prophète. Nakute na sek do manzi na nzela. Journal, prophète. Do batindele 2 chaba, 200 $. Ils ont mis qu'il donc ils ont quitté et ont lobby une agence. Donc on a laissé les gens mon prophète. N'est-ce qu'on a parlé? Nazoya na nzela. Salelanga ngulu na yo. Tika ngai moko te koluka na bomoto. Lakisa ngai banzela na yo. Monisanga boboto na yo. Salelanga ngulu na yo. Kotika ngai de kolo. Na beleli kombo na yo Yesu. Salelanga ngolu na yo. Myriam. Nini? Hein? Ozoka ndenge nini? Prophète. Ozayi moko? Hein? Myriam. Prophète, Masasi, prophète. Oui. Myriam. Prophète, Masasi, nous bon Dieu doit tirer na mwana problème ni. Nini yo mtotikana na mwana. Ako ili nini? Ngai mzotu na. Ndamna ngotini mtotikana kina yetu. Boni boyeko. Rakama ya kondo boro sekere ya Aisha. Kata biloko pamba bala. Boniko. Boni mzoba pamba boy. Mutako abike kasi basamba na ndengwana. Tokena na ndako. Asoma na tokena na ndako. Otikini nga moko. Otikini nga moko. Myriam. Aleki pe munene. Si maluka. Tikina nga makelele. Otikina muneki na soka la mukito. Mais ngaba takati basi msana makolo. Nalo kwa takati nini na. Otikina ko stani nya. Tamasa sima leki na ngabie sima leki na ngiba problem. Otikini na charge nga moko. Père de grâce, opère un miracle maintenant. Myriam. C'est un miracle maintenant, Seigneur. Opère un miracle. Qu'elle se réveille maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Saint-Esprit, agis maintenant. Je prends ta grâce, agis maintenant. La main de Dieu. Agis maintenant. Seigneur, je sais que tu vas agir. Maintenant. Agis Rakabaya, Kondoboro Sekeria. Saint-Esprit, agis maintenant. Agis maintenant. Je sais que tu m'as exaucé, Seigneur. Agis maintenant, Lamuka maintenant. Alamuka, agis. J'espère ton sang, Seigneur Jésus. Maklano Zingaï maintenant. Zingaï maintenant. Maklano Zingaï. Rabaya, Kondoboro Sekeria Sara. Agis maintenant, Saint-Esprit. Agis maintenant, mon Seigneur. Agis. Yo kwedengate. Na ede ona nini? Nazaka pasteur? Nazaka ça musano ki pasteur, qui prophète yo sala ça musano c'est mona na awa. Au nom de Jésus, tout esprit de mort, de maladie, nous te détruisons maintenant au nom de tu es terrassé. Renvoyé dans les arides maintenant. Allez, libère cet enfant au nom de Jésus. Esprit méchant, nous te chassons maintenant. Va dans les arides. Va dans les arides. Je te brise maintenant. Tu es chassé. Tu es brisé. Oui, entrez. Tu es brisé. Heureusement, pasteur. Bonjour, pasteur. Bonjour, pasteur. Au nom de Jésus. Prophète. Pasteur.
Sœur Myriam asali ni na komi ya kolela. Nga nazalaki te ye aza na kati ya ndako ntango nga nabimedi na ye nakuti wana azosanza akoyika abwakangami mazalaki na ebe bien azalaki mpenza maladi te abimi nazotanga bible abimi kaka mbango awa nayebi te nini ezwi ye na butu abaki azoka mwa fievre moke siko nayebi te nini pasere denga pasere tikolela oyo obe na esprit de mort awa Prophète, homme de Dieu, homme de Dieu, homme de Dieu, qu'est-ce que tu fais là? Vous allez là, papa? Maman Tikaï. Quand le parle, il va problème, il n'a pas au monde. On a foutu à retard là. On a évité ce qui y a dans tout ça la pour bien. Pourquoi pas un gâteau? Ça va. Sœur, bon. Éternellement, notre Dieu n'a pas mouru à table. Nous allons mettre à temps pour mettre à circonstance. Kolo pesangai bokonzi di corona nyonso. Bongo kolo olobaki ko éloigner malade na milieu na ngai. Et maintenant même, je prends l'autorité de détruire toute puissance qui ne confesse pas ton nom dans ses corps. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ma soeur, par le nom de Jésus, élève-toi. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu sœur na bitelema. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. Telema na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. Et tant ta mission. Au nom de Jésus-Christ. Myriam. Ça va? Telema. Vous faites ça delay. Merci, pasteur. Ça va. Maman, vous faites ça delay. Pasteur, merci beaucoup. Vous avez prendre il y a beaucoup de non. J'étais de passage. Mais simplement pour la monayo. Na ibisayo. Place nous a invité na Massina. Hein? Évangéliste Kéziami na Kibila. Oui. Aza na campagne moko kuna a invité Kingai Lobi. Mais il coïncidait que dans son invitation, il y a apôtre Tambolo Koki. Il représenté na Massina pas ya évangéliste Kéziami na Kibila, Jamska. Massina ibisa kinga mon téléphone. Et le Kumoko est dérangé Zati. Comme ça, tu passes les soirs Nandaku aux invitations. Merci, pasteur. C'est juste pour nous demander la lecture. Nous avons qui nous dira mususu. Il y a un problème les cas pour nous transmettre le message. Merci, pasteur. Merci, pasteur. Même beaucoup. Qu'on a été. Chérie, Léa. Oui. Chérie. En tout cas, on me dit à côté à moi. Abimaka non. Au moins un transport. Mais c'est le transport qui est vraiment. En fait, est-ce que les autres commis ça prend encore? Ça, c'est ma maison. Hein? Allez, moi, foufou, moi, rose à la télé. Frère, on dit à combien de fois? Maman, bisous, ok, tu as la moindre, c'est la moindre. Merci beaucoup, pasteur. Merci. Dimanche, qu'à l'église. Mais réunion la bineza samedi. Samedi réunion ça. Réunion la bineza maman. Au bossa. Na bossa na pata maman no yegisi pisina fa. Maman vice-présidente au bossa ni un programme na maman. Bon. To sali ni to bi prophète. Prophète. Nous on a obéi que mon professeur de la ingra yo bana yo mon professeur. Tezaki ans. Donc ndenge ba lox akanisa ki yo zaki ans. Azaki ans ndezaki yo. Ans. Te kasi bien étudier pour lui. Merci. Vraiment en tout cas merci homme de Dieu. Pour qu'elle bien. Pour qu'elle vienne Zamba Batela. Merci. Oh, yo sana ndoki yo. Oh. Si, ozana pa yaki ndoki te yo. Wana ndoki. Yo bisengi ngambo. Omoni l'esprit est bien, oza mobali nanga, alinga komi na ko bombelo te. À partir de lelo, longola bilamba qui pasteur pour ça sous prophète te. Parce que ozo sala le côté, même nzambe na likolo zo sepela na yo te. OK? Moi service à mukie mutu zo fanya ndako moko akwai na service à mukie nzamba sengi obondela pona mutamana de kokite. Il fallait que tu fasses passer. Ce qui passer à yakite leki nanga ndinga kufa. Zela na bonité. Eloko nyo sali. Mais na sali makasi. O ba fami nene yo lia ba nga bazana jeune yo vani te mo sa fu nene ozo fami nene ozo lala ozo ronfle ba nga za prière. O ba yo sambela. Hein? Moni.
nayebi lelo nazokendela non. nga nakanisa na bali mosala na nzambe epo sokola chetata ser mama paster pesa mbongo atiki yo simisa ngambo osimisa ngambo Pardon. Ono lo yenge sika mama kelele pardon Pourquoi ne comprendre? Ngabilo kwa bote. Pardon te. Tika musala bwa kono musala sa musala bango. OK. Na kona commissionnaire. Nzali commissionnaire nzo tote. Nzamba bengi ata. Kuna nini? Na ide yo songeli commissionnaire. Leia, yoka, Leia, pardon, yoka, pardon, yoka na pardon, na pardon, Leia, pardon. Pardon. Ya nini? Nakena na bona fana mtaze escroc. Zela otika, escroc bien pour nazani bon. Nyoso mi bali. Asexi ngomnya na sexi. Yoka, hote yangai, hote yangai. So lingi ngale fa yafu so mambo. Na dose kapone hivi hote yangai. C'est franchement je te dis la vérité, pardon. Pardon. To mona kama mama sana mwasa professionnel. Alata gabia kala kati. Bakanisi lokola yo sali la kamani. Na sécurité sikoyo c'est vrai non c'est. Les annonces Masasi. T'es na promettre. Cartouche. Na promettre. Même comme nous la zonga étant aux commissionnaire. Cartouche. T'es na promettre c'est vrai. La mina promettre na famille de na ni bat bayo kate. Na sécurité sikoyo na famille la so pardon. Vraiment na so. O assurer ngani. So nginga kinete o assurer ngani. Dans 2 mois change mes. Et bela 2 mois. Et bela 2 mois. Kasi na ça va démarche. Démarche, il s'en scope dans 2 mois scope ba démarche ni au sale. On le bina comme on onction belé. C'est ce que je veux faire maintenant comme on onction belé. C'est quoi et bela 2 mois on ne peut pas s'en prendre. Kasi ba démarche pour na kuzoba. Entre temps 2 mois wana na zola lanza na zo kufanzana. Motocha en makasi. Mama na batata bandeko. Sango mokonzi ase aye. Sango mokonzo boluka ki akomi. Ozali na kizito. Ozali na Noiri. Ozali papa légionnaire. Ozali mama catholique. Biso nyose pa sango mokonzo kutala kuna. Oh mama Marie, mama. Mama Maria, vous avez posé la bino. Mama boye hein? Catholique ozali mazola hein? Biso ozali kolo bangonyo. Wende. Awa bata catholique bazalite. Mama, tinga bana na bino. Sango mokonzi ase akomi. Yo dada yo mama. Tokuta na kuna na église. Azakeringe ya mwinda. Azakao anuarit. Azakao ayema kana korer. O korer boboto bondeko biso nyoso kuna. Boboto. Bondeko. Esengwazari. Oh mama Marie, meme mama. Mama. Awa bata Catholique bazalite. Catholique bazalite. Sango mokonzi sa ye papa. Toko barika mo sango mokonzi ye ba mama batata. Biso yo na église kuna. Donc tu kuna l'église. Ba biba koya. Mama na ebisi yo. Biso ba onde. Catholique ezali yango ezali maison mère. Catholique yango motoko sala bat. Bote. Oh kembo. Kembo na nzambe. Olikoro. Wase boboto pona bato baso. Toko kumisa yo papa, toko yembela yo papa. Pona kembo yo yenene, kembo. Oh, mama. Biso, ouais, biso maison mère. Les arrive fait. Ah ouais, bato bazalite. Bato garage. Batata ba mama. Bozali na bato na bino basamba na catholique. Maison mère azali na posa na bino. Sango mokonza se aye. Ozalaka na kisito. Ozaka na Noirite, ozaka na renge ya mwinda, ozaka on nani, oba mama catholique, papa catholique, biso nyose l'église, mokonzi asa ye, sangwa sika, abe koko, batine biso abe koko asa ye, esengo zalite, bandeko abe boboto, ondeko, esengo zali, catholique maison mère, ok, toke mama catholique, toke, tambula boy, toke boy, toke mama. Tu quê?
oyo nyonso azali moto moyindo mbonga ekoki nzambe ya mindele yesu azali nzambe na biso te oyoka ngai malamu nazoloba na bino awa yesu azali nzambe na bino te ntango yango ekoki bongola motema bongola motema poso moyindo yesu azali nzambe na bino te bosambelaka ntango oyo mindele bakosi biso mingi mindele bakosi biso mingi na nzambe na bango na mikanda na bango bakosi biso mingi kutuna nga soki na wuti wapo nazosala ni omoni nge naosala ni yo ozali moto katolike moto katolike papa boza kokosama papa olobi nini biso bato katolike tokokosana bozokosana tozongela nzambe ya bayindo nzambe ya bonkoko ya bakoko na biso bana kosambela tozali poso moyindo papa yesu oyo bosambelaka yesu azali mundele azali moto moyindo te papa mbongo ekoki tofungwama yokana kolobana tozali kokangama tofungwama mwana oyoka eloko na koyebisa yo katolike ezali maison mère katolike esalama kala mbula na mbula katolike ezali eloko kosala nango te katolike ezali eloko oyo nzambe ye moko moto akela yango katolike bino nyonso binzambe oyo bowuti soki wapi bowuti na katolike na biso biso toyembaka tofingaka moto te biso papa tika boye yaka epai na biso yaka ndenge ozali bakoki kotyoka ata yaya elenge ya mwinda ata na korale okoyembisa papa ozala kobunga ngai ozala kobunga papa yo oza poso moyindo ngai poso moyindo pourkui tosambela banzambe ya mindele baoyo bakoma babible na bango wana tu bamindele wana bizambe mindele eza moto moyindo te papa ngai na yo tozali yokanano ezala mondele ezala na tozali makila moko tozali moto moko nzambe nde akali moto na nzoto na ye oyo mondele oyo mbote papa yo ozali moto katoliki iloko nini buza koseka papa etokoseka na nini tato oyo azali zoba tato oyo ye awuti kuna ngala kobelela sango mokonzi aye awa na katolike na biso tosi sango ya sika abe koko baye na abe monga bazali awa alors ye na yebisi nakotambola nzela koyebisa bana nyonso bakizito banoiriti baya bapama régionnaire banani baya namoni tate oyo na bible akotambola nango papa bokosala neya bino bokosala neya papa oza koyeba te ozoloba papa yo poso moyindo ngai poso moyindo ngonga se ekoki tozongela bakoko nzambe na biso ya moyindo ya poso moyindo mindele baza banzambe na biso nzambe azali moko nzambe na biso nzambe azali moko papa bon major major bien bonjour major papa lokwa tukutana nazali malamu nazali na moto moko kuna adefendre ntaba na ngai mobimba banda adefendre ntaba na ngai papa alinga kopesa mbongo te alors lokwa tukutana na yo major okende kosala ngai intervention ya ntaba wana te papa aza major nokanisa te aza major ya armée disali yo azali moto ya armée disali aza moto ya armée disali oyo ya lingomba yo ozali moto ya lingomba moto ya armée disali yo ozali papa ya armée disali major bagradi wana eutaka bino wapi bino buka musaga ngai bino batampelo nalubie ele bufungulaka bibila de terine nzambi ya mapinga bongo nzambi ya mapinga ngwe bisu ba remele nkolute masoda ya nzambi bisu oyukiango ya pamba bino buzaye mapinga ya nzambi bozali ya kubunga mapapa nani ya bonga fungula na biblia tanga soku kumona dele armete nzambi ya mapinga bino nde bato mokili bozokomprendre eloko te dene prophète ayaki ezalaki mahome soki bozolanda islam te boza na perdition oyo akoti na ndakala papa kenda kutia mataka eloko nakoyebisa bino mangomba nyonso oyo ezala prevalongo ezala eglise nini o boye ata oyo papa alobi bozali ya kobunga bozonga na katolike katolike ezali maison mère katolike oyo basala oyo nze basali katolike oyo mokonzi na biso asali wana nzamba mindele wana bozoloba katolike eza nzamba mindele papa yo mpe lisusu obiba ome mama ezali mundele tozongela nzambe nzambe ya mpungwa tulendo nzambe ya mpungwa tulendo nzambe ya biso bayindo nzambe ya mpungwa tulendo nzambe ya biso toseke kosambela ye wana bozonga katolike bino si boza ignorance surtout yo kufanda
fana na yo papa parce que on dit akota islam te aomona bakoza likolo te Buliaka communion bino. bino boliaka communion boliaka ngo Yo pelunga oya biza la kabisikiti. oya biso za communion oya biso communion ya bière. Communion nini? Communion nini? papa bofanda tokei mama tokei katolike tosonga oyo ezali ko mukolo nzamba ya mpunga lulendo akotouche butema na bino. ashina yo fo yemisa na Koran yo attention papa nalobi yo ozali elenge moko okoko yemisa na Koran papa yo okosala bilenga zana yo okosala bilenga mwinda papa yo okosala légionnaire comme nayebisi bino bosonga na catholique bino nyonso bozala catholique papa nalobi pourquoi bino obenga ba chrétien bino obenga chrétien boyokanaka te bozala division oui biso ba musulman toza uni bino bokoye pa na biso nalobi bino ba chrétien Bon, Yesu, Yesu, Azan Nzambe. Nous sommes Yesu, Zamona Nzambe. Yesu, prophète. Yesu, Azan Nzambe. Yesu, Zamundele. Yesu, Zamundele. Ma commune est surtout la Bible. Et ça, la Coran. Ma commune est surtout. Oui, ça, la Coran. Lubi, vous avez armé du Salipan. Bino, ma pinga ya Nzambe. Vous avez un bunga. Zambe, Soukane. Papa, Sangwa Lobi. Major. Oh, Basala Mateo Koyoka. Ayoka. Oh, Basala Mateo Kondima. Oh, Bari Kosala. Oh, Mama Marie. Mama la mitema. Zambe bunga lulendo.